Boya kotoyo. Yo moto osimbi ye. Mwana oyo tya kuna tya tya bato bamona. Ve, kosimba kasi te, simba ye ngo simba. Aujourd'hui, dans la plupart de nos églises, il y a des spectacles, ils ont plus mativisme, moto atalisaka ngai nde naza na nguya, ngai nde nakangi Kinshasa, balinga basala nga boye, nzambe na nga asali boye. Nous connaissons toutes ces histoires là. Bon, nga nazobaka ke nzambe ye moko andi baza ba ministère na bango, ce sont des hommes de Dieu, ils rendront compte ça devant Dieu. Ils rendront compte seul devant Dieu. Mosambisi na solo eza kaka Nzambe o mokolo na suka moko moko na biso ako rendre compte devant Dieu de la manière dont il a servi. Eza nyoka na kati ya église nguma ya pasteur Walesa. Nguma Nguma abimi na église ya pasteur Walesa batie liboso wana pasteur Walesa azobina azoloba. Bon, quand même bandeko Alvin, toi tu me pousses toujours à parler et puis ntango nakoloba hein, obi bandeko ebele ya église otangi nkombo wana, moi j'ai vu déjà m'insulter quand mpo napesi point de vue na nga, j'ai vu des gens dire n'importe quoi sur moi. Nayobi ke naza me na ba naza na bodio ya bainjure, naza na bodio ya bamenace car puisque je donnais un point de vue par rapport à par rapport, comment dirais-je, ya lolenge ya kosala ya l'homme de Dieu dont tu fais allusion. Donc mokonga nazoloba kaka ke mokolo na suka nzambe ye moko asambisa basali na ye. Nzambe ye moko ayebi, nzambe ye ka nde naoloba awa ndeko Alvin, ka nde nazoloba awa eza ke lelo église na biso tokomi na trop de mativisme. Tolingi église ekomi église ya spectacle, c'est ça. Église ya Congo, église ya spectacle boye mpo bato bamona, bato baloba nga nakanga Kinshasa, nga nde naza na impact. C'est ça l'église de mon pays aujourd'hui, tu vois. Alors comme maintenant souci ya bato eza nini? Le mativisme. Souci ya bato ezali spectacle. Kokamwa te, eloko nyonso te okosala base, eloko te okosalaka bato. Alors il faut bato babwaka yango, babwaka yango na bamédia. Mpo na yo oyo ke tomonaki nyoka na église ya Walesa, mpo na yo eza spectacle? Nga nazali kuna te, je veux même pas répondre te, naza kuna te, je veux même pas répondre na makambo wana mpo nayebi soki bato na ye bafinganga, bato na ye bame, bato na ye baloba ba n'importe quoi. Naza nango ebele kuna, bloka bana batelefone. Nzambe asambisa basali na ye. Papa, Dieu connaît tout, Dieu voit tout. Bonjour, bonjour, bonjour na bino nyonso bozolanda biso de partout. Un grand merci na baoyo nyonso bozali connecté, bozobenga biso de partout. Merci na baye nyonso basoutenir mosala oyo. Moi je vois des pasteurs Fezamisia, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na philo moko ya motema ya Bivens de Homo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston. La parole de l'Éternel, maman Dorcas Vangu depuis les États-Unis. Nzambe alola amona bino. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi, le mal ne triomphe jamais. Toujours na cadre informé bino na mission na bino. Rien que la vérité nzela ya lola, toza wana tozokota. Toza na papa Max Mbenga. Ok, boyebi ye très bien. Tomona ye depuis kala. Shalom papa. Oui, shalom ndeko Alvin, shalom na ebela bana nzambe nyonso bazwi liboka kolanda biso. C'est vrai, tosali en tout cas ata plus de 9 mois nalekation ya bamédia te. Na ngai nazwa mwa temps et puis nasala effort mpona respecter invitation na yo. Depuis un temps je suis vraiment malade, je suis un peu faible, mais tellement que tu as insisté, je me suis dit bon, ok, tika toya ntango mosusu ata ndeko moko to ndeko mibale bazala édifié na bémission na biso. Que la gloire revienne à notre Dieu. Amen. Papa Max Mbenga, merci beaucoup na ndenge oye. Mais maladi na yo papa eza nini lisusu? Liboso ozali bapoison, mais cette fois-ci owumeli, ozali vraiment terrassé par la maladie, on n'a pas compris eza nini au juste. Non, non, je crois que eza nzoto. Tu vois, nous, on travaille beaucoup. Ozali enseignant, ozali animateur culturel, il faut produire des émissions. Nazali père de famille, nazali pe par la grâce de Dieu elongo na baninga ebele bazolanda biso. Tozokamba structure monene orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. D'ailleurs lelo tozali vendredi, déjà parti à semaine du 18 au 25 septembre. Il faut la défendre mémoire nanga en travail social. Donc une période très difficile, il y a coïncidence de beaucoup d'événements, c'est ce qui fait que nous autres à la paix normale. Surtout que je tiens mordicus à ya ko vraiment Nzambe asala nga ngulu na épate na année terminale oyo. Donc eza normal nde totongisama. Ce qui est important, que Dieu nous a promis qu'il ne nous abandonnera pas, qu'il ne nous délaissera point. Il est avec nous et c'est ça notre jour. Merci beaucoup, papa Max Mbenga. Boni santé ya orphelinat Partage ton pain? Oui, ministère d'évangélisation auprès des enfants en situation difficile, né mokili elobaka. Orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim, ezali bien, bana bazongi classe. Esengo na biso eza ya komona ete année oti koleka, les enfants ont très bien travaillé na nzela na classe. Nzambe asala biso ngulu kozala kotala mwana azalaki na balabala, mwana azalaki abandonné, mwana azalaki rejeté, abima premier de la classe. Tobimisa bapremier de la classe ebele, tobimisa badeuxième ebele, tobimisaki batroisième ebele, bapourcentage ba 89, ba 86, 85, 75. Eza un peu bacas rare. Loin de nous l'idée de nous vanter, de nous glorifier, mais sincèrement eza mwa bacas rare na baorphelinat ebele. Otala lolenge bana na biso bazali accompagné, epesi résultat bien na nzela na classe na bango et bauti kozonga classe. C'est vrai que d'abord je voudrais ici remercier, féliciter, congratuler tous les bien-aimés oyo bazali kolemba te mpona kosunga biso, pamba te mosala oyo oyoki kozala na vision, mais soki provision ezali te, ekosimba te. Merci na bango bakanisaki biso na nzela na cahier, na nzela na stylo, na nzela bozali en tout cas ebele. Nzambe apambola bino. Bana bazongi classe, mais on se bat pour certains. Il y a surtout pour bafrais scolaires, ça c'est un sérieux problème oyo toza nango. Omoni lelo il y a des enfants baza na gratuité, eza baoyo baza babandi lelo kobanda 7e, oyo biso tobenga premier sur ti kokóma na 5e des humanités. La fille aînée aza na 5e des humanités, option coupe couture, et ezosenga bango wana. Toza mpe na quelques enfants, moko aza na maternelle, aza na 4 ans. Toza mpe na bana oyo baza na école privée. Par rapport à niveau na bango, c'est comme ça que toyebaki kopanza bango. Tout ça, bango baza na gratuité, gloire à Dieu, mais tout le monde n'est pas dans la gratuité. Il y a des enfants baza na 7e, à 5e, 5e coupe couture, eza baza na école privée. Toza na moko aza na maternelle, esenga il faut futa misolo. C'est ça un peu la mwa kokoso toza nango, difficulté toza nango oyo ezoboma biso. Mais nous croyons que le Dieu des orphelins est juste et pourvoira à ses besoins et se manifestera, puisque ses enfants ont aussi à l'avenir. Et toza na eliki ete Nzambe na kibonzambe na ye, Nzambe apesi biso bana oyo, aosimbaka mitema ya bato pour que bascolarisation na bango ezala bien, ezala te ke mwana ke classe lelo, oyo babengani mpona bafrais. Voilà un peu. Puis nous avons encore cette année, tozwaki commune oyo tozalaka, batindela biso mwana moko ya mwasi aza na 17 ans. Mwana mwasi aza na 17 ans, aza na zemi. Zemi eyebani ntango baboti bakufi. Bon, mwana telengani na kotelengana wana mwana ntango baboti bakufi, sikoyo prise en charge epesi problème. Mwana telengani, akoti na balabala. Une très jolie fille, azolala na balabala, aolala na bare ya biso, aolala na babisi esila te, na bandako esila te. Esalika ye kozwa zemi. Elle a 17 ans, komoni x. Ntango azwi zemi, akomi mpe kolalaka, kocontinuer kolala babalabala, akomi na merci ya moto nyonso to. Gloire à Dieu, un jour akutani ndeko moko aza policier, amoni na 1 heure du matin mwana mwasi na zemi. Abino mama yo na zemi, mwana moke boye, expliquer situation. Tata aza te, mama aza te, nazwaki zemi, natambola na kaka boye. Aye komeme na bureau ya quartier eta bayini epai na biso. Sincèrement, nabwaki kozwa ye mpo natalaki charge ya mwasi oyo aza na zemi. Et le bourgmestre m'a écrit, bien que mpe l'État congolais asungaka biso te, baservice oyo sociaux esungaka mpe biso te. Mais à un moment, la Bible dit: Jésus ému de compassion. Naye kozwa mwana na 17 ans na zemi. Tosalisi échographie nasi lelo, zemi ekomi ya 6 mois. Tosalisi échographie, esaliki abota mwana mwasi. Mwana aza na position ya bien. Ye mama, tosalisi baexamen nyonso, sida bani, tous les examens, que la gloire revienne à Dieu. Mwana ye na balabala, mais aza na sida te, aza na bonne santé. Maintenant tokontinue ko koaccompagner kino mokolo Nzambe akobota. Donc nous avons là une grande responsabilité. Ye kobakisama lisusu na mwana na 17 ans oyo aza na zemi epa na biso. Nous avons aussi un autre enfant oyo aye kobakisama. Mwana na ta baparent bakufi, tata mama bakufi. Alors mwana mpe akoti, ayeloko na koko na koko, esimbi te. Mwana akoti balabala. Et même mwana ya 17 ans zemi, ntango ayaki Alvine, soki otali ye, bato balimbisanga, okolela. Otali minu na ye, otali seti likolo, donc comme une folle. Nabi: Nzambe, pourquoi toi tu me fais ça? Mais na motema oyo Nzambe apesa biso, on l'a récupéré. Mais lelo so otali mwana wana, alandi soin na ye normal. Le 15 eza, le 15 eza lelo, il faut akende susu CPL mpe akosala échographie, tout ça avec le peu d'argent que Dieu nous donne. Un autre garçon oyo mpe toza na ye wana, ta baoyo nalobi, ta baboti bakufi, akoti balabala, koko esimbi te, aumeli na balabala. Lorsqu'il est venu chez nous, un fou, donc moto liboma mpenza. Mwana alobaka te, mwana asekaka te. Heureusement ke biso Nzambe asa biso ngolu ya otanga travail social na lisungi na Nkolo. Toutilize mpe bastratégie, batechnique tozwa. Lelo mwana azwi esengo, mwana azwi kimia. Mais tozolinga tokomisa ye na remarque sur le plan mental, akozwa mwa problème moke. Tozolinga tokomisa ye na Kikesa, centre professionnel pour handicapé physique. Eza internat, mais là on demande 250 $ par trimestre, fois 3 epesi 750 $. Nous sommes en train de nous battre pour la prise en charge ya mwana wana. Totie prière, mais tolingi na Kikesa là, il y a c'est un enseignement spécial. Il y a des enseignants hautement qualifiés pour yango et nous croyons que Nzambe osimba mitema ya bato mpona kosunga. Ndenge koleka pene so na batv te boye, kolobela mambo orphelin, comment osala ngai. Il y a beaucoup de gens me disent: non, tu ne passes plus, on te voit plus, est-ce que orphelinat ekufa? Orphelinat oyo ekufa te, c'est un ministère ezali nango, tozokoba kosalela Nzambe. Mais nakoma oyoka soni. Pourquoi lelo komona ya des gens na babis esalisi orphelin, kabela orphelin, orphelin azalaka na goût te? Alokoma osala nga so. Ya même des gens oyo baza na orphelinat te, mais pas dans les médias. J'ai vu dernièrement quelque part, côté mosusu, orphelinat moko bateki mwana. Alors tu vois, toutes ces bêtises là ekomi osalanga mwa soni koya na média koloba ete koloba mosala oyo. Mais bango bayebi biso. Orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim ezali mpe kozalaka. Nazala, nazala te, vous êtes des partenaires dans cette œuvre, vous êtes des partenaires dans ce ministère. Tous ensemble totia maboko mpona kosunga bana wana bazala be. N'attendez pas que je puisse passer dans le média mpona koloba boye boye. Bosi boyebi déjà, boza na bafoto na biso ebele, bomona misala. Bana bo tozonga classe, mais badifficulté ezali mwa mingi. Hormis les frais scolaires, ils doivent manger. Donc classe na ntongo fo balia, biso tosombaka mai. Donc nous faisons face à beaucoup d'exigences, beaucoup d'exigences. Mais si le Seigneur vous fait grâce, si le Seigneur vous touche, si le Seigneur vous interpelle, si le Seigneur, n'est-ce pas, vous motive, vous stimule, vous convainc, vous persuade pour que vous fassiez quelque chose pour na bana wana, je crois que banuméro na biso yango wana ezali. En tout cas, ekozala lipamboli mpona bango. Ils doivent manger, bakende classe na ndenge ya propre, azala mwa jus na ye, mwa lipa na ye. Et s'il faut le faire au quotidien, esenga makoki ebele. Mais si tous ensemble, oyo apesi mwa 1000, oyo apesi mwa autant, ekosala ete bana wana batanga na nde eloko neti oyo aza na coupe couture. Coupe couture eza na baexigence ebele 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 ebele. Nous croyons que Eza na bato Nzambe apambola, eza na bato Nzambe asimba mitema. C'est vrai que vous avez à le faire, vous avez été déçus, vous avez été découragés, mais nde nalobaka ke dollar ya vrai ezali, faux dollar mpe ezali. Mosala biso tozosala, c'est une mission oyo tozongeli classe na université kotangela yango classe. Et déjà, je crois que Alvin, semaine tozobanda de 18 au 25, aya kofilmer comment nazodéfendre mémoire na nga sur accompagnement et réinsertion des enfants en situation difficile, quand il y a ONG Partage ton pain avec celui qui a faim. Donc en tout cas, Dieu nous fera grâce, du 18 au 25, cette mai là, na kodéfendre mémoire na nga en travail social. Naza na besoin ya prière na bino, naza na besoin soutien, na besoin accompagnement. Généralement na Congo ezalaka so moto akufi, il a été un bon garçon, nous l'avons aimé, nous édifié, mais souvent au Congo nous savons pas nous encourager, hein, mutuellement. Ntango moto aza na bomoi na Congo, alingaka moto akufa mpo basala badon banini. Je défends mon mémoire en travail social déjà semaine prochaine. Pour moi, c'est un grand événement. Je prie que Dieu me donne la force, que Dieu me donne bonne santé pour que vraiment mosala na esalema malamu. Et ça sera aussi pour moi une joie, puisque eza la troisième fois nazo défendre mémoire et troisième fois nakozwa diplôme na nga ya kozala lisusu licencié. Ça sera la troisième fois. Eza fierté ya royaume et eza mpe fierté mpona biso bana Nzambe kotalisa oyo ozala chrétien, oza mpe na motu oyo elongobani, motu oyo ozosala, ozala si surtout mosala oyo tozosala social oyo eza mosala moko esengeli motu atanga, pamba te bana wana baza baproblème ebele ebele ebele. Mosusu okanisa obenge ndoki, pourtant aza ndoki te, esanga accompagnement ya bien. Ngai nazwa bano bali na balabala, mais bano bali na balabala na orphelinat Partage ton pain, bango nde babimi ba premier de la classe, 86, 85, 82%. Les trois premiers là, ces enfants-là, ils étaient jadis dans la rue, ils étaient abandonnés, ils étaient rejetés. Et puis ce sont des enfants sans repère. Mosusu ayeba ete akombo te, ayeba ayebi eloko te. Biso tofabrique, topesipesi bango bakombo. Donc bano baza na balabala wana, kati na bango batalent ezali, bapotentialité ezali, tosunga bango. Yango biso tolobaka: partage ton pain avec celui qui a faim. Ok, merci beaucoup, Papa Max. Je prends notre message vécu. Compte que Papa Max est en ça, on peut s'en plaindre. Dans ce cas, Papa Max, pendant que absence na makambo esami ebele na église, omona tosongela mpe bamasolo ya kala eza te, tolobe nano na oyo ezoleka na mikolo oyo. Réaction na yo ntango olandaki video ya pasteur Marcelo na kati ya église, atangi koma Papa Wemba, King Kester, wana lisusu na Mobutu, bakotia biso video par rapport ya baoyo babebisi jeunesse lelo, ezali bapapa Wemba, King Kester ayebaki musique te na bamona neti ke aza grand musicien koleka tout le monde. Papa Wemba kolakisa abebisi jeunesse na biso mingi kobude. Donc ebimi, esali polémique moko, tout le monde azolobela. En réaction na ekozani? Merci Alvin pour la question. Mais depuis un certain temps, olimbisa ngai, nalingaki na se consacrer na ministère oyo Nzambe apesi ngai, l'évangélisation auprès des enfants en situation difficile, orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. Eza mosala Nzambe abengi nga. Beaucoup de gens pensent que kozala serviteur de Dieu eza kozala na église te. Nga Nzambe abengi nga na kozala na église te, mais nga Nzambe abengi nga na ministère ya koaccompagner bavulnérable, spécialement les enfants en situation difficile. Napambolaka Nzambe, nakomisaka Nzambe mpe napesaka Nzambe merci na ebele ya bato bazolanda nga oyo basala biso confiance. Elongo na bango, bano bazangaki kimia, bano bazangaki esengo, bano bayaki sans abri. Lelo bana bazwi esika bazolanda, babeto ya kitoko, baza kolia malamu, bazokende classe. Même ceux qui viennent nous voir, me bana poto ebele bayaka, batunaka oyo ezali orphelinat to eza orphelinat te. Bato oyo orphelinat eza esika ya solo, esika ya nkele, esika ya luchu, esika bana bazalaka mbindo, bana balalaka na nsima. Mais par la grâce de Dieu, ensemble na yo ndeko Alvin. Ensemble na ebele ya bana poto mpe ya Kinshasa oyo basalaka biso confiance, lelo mosala na biso emonani. On n'a rien à prouver, mais nous croyons que par la grâce de Dieu tokomi te. Tona besoin lopango, tona besoin mituka, bakoma partage ton ba ton père, tona besoin makambo ebele mpo bana baza malamu. Donc souci na ngai ekomi na média, nalobela ministère na nga ke makambo misusu. Mais puisque otuni nga question, par respect je vais quand même répondre, donner mon point de vue na nga. Je crois que ndeko Alvin, nasi naloba mbala mingi ete j'aime beaucoup le pasteur Marcelo Jérémy Tunasi. Pour moi, c'est il est une bénédiction pour le pas seulement pour Congo, mais pour l'église Corps de Christ en général. Ngai nayaki na bana classe oyo natangisaki, oyo bazalaki bato ya mobulu, bayebaki Nzambe te, mais depuis bakomana na Compassion, namoni bavie na bango ekoma transformé. Ebele bakomi bapasteur kati na etonga wana. Vraiment, aujourd'hui, le pasteur Marcelo Jérémy Tunasi azali bénédiction, c'est une étoile, azosala fierté évangile, pas seulement na Congo, mais à travers le monde. Et biso, par la grâce de Dieu, nous avons eu à l'accompagner wana. La Compassion eza ndenge eza lelo te. Wana la Compassion eza même à travers le monde te. Tosali baémission ebele na nzela journal télévisé chrétien. Tobandeki koya wana parfois mpe ntango mosusu mbongo malonga oyo opesi yo eza te, parfois ntango mosusu mpe apesi yo pa te eloko te, mais na souci ya kosunga mosala na Nzambe, na souci ya kotindika évangile, mpo tobandeki kocroire na ye na bapotentialité spirituelle Nzambe atia ye. Leyokana, quand je vois ce qu'il est devenu, pour moi nazobeta maboko. Nalandaki évangéliste El Wanga na émission mo asalaki na Paris, napesi ye mbote. J'ai beaucoup aimé analyse ya évangéliste El Wanga oyo nazopesa mbote, peut-être pas kolanda nga. Nalingi makanisi na nga eulami ekokani mpe kani évangéliste El Wanga oyo alobaki na question wana. Na Bible dit: "Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile." Yokasi nde toyaka bamédia boye. Moi, je suis un homme des médias, je suis un journaliste d'investigation. Je connais l'église, je connais le milieu de l'église, je connais des choses qui rongent mon église, je connais des choses qui tuent mon église. Nayebi mwa makambo ebele, mais je peux, mais par sagesse, par éthique, nayekoya na média te naloba makambo mosusu. Papa Wemba, papa na biso Mzee nani, Mobutu, ozwi même ndeko na biso King Kester Emeneya, ce sont nos frères, bazalaki na biso, mais Nzambe asepeli batika biso, bakenda. Bango bakozonga te, biso nde tokolanda bango. Nakanisi ete par sagesse, par éthique, hein, des propos qu'il a tenu, personnellement nga nasepeli nango te. Azali mpe kaka obligé te otanga nkombo na bango. Akoki par exemple koloba, je sais que na nga baleçon opesa ye te na niveau oyo lelo akomi lelo. Nga Max Mbenga, nga moto pamba, nga kaka na ndenge naza boye, naza vraiment baleçon opesi ebele te mpo ye ayebi mingi. Mais j'estime que par rapport à éthique, par rapport à sagesse, akoki koloba ntango mosusu que non, il y a des musiciens aujourd'hui, il y a des stars de notre pays qui par leur musique, qui par leur accoutrement, par leur façon de parler, n'est-ce pas, ont contribué à la dépravation de mœurs, ont détruit notre jeunesse. Mais je ne veux pas nommer ces musiciens, je ne veux pas nommer ces hautes personnalités qui nous ont quittés, mais vous les connaissez tous. Mais déjà, vous pas comprendre. Est-ce que nous sommes obligés quand on natanga nkombo Emeneya, natanga nkombo ya Papa Wemba, natanga nkombo ya Mobutu, puisque lelo bandeko wana bakufa, Alvine, baza na bafamille, basi na bango bazali, bana na bango bazali, baza mpe na bakoko. Ozomona, il nous arrive parfois, par excès de zèle ya kokanisaka nga na si nakomi, alors tika naloba boye. Alors après, lorsque justice par exemple ekose saisir na yo, ah voilà, eza persécution, je suis persécuté à cause de l'évangile. Mais non, nous pouvons éviter la persécution, nous pouvons nous éviter des problèmes nous-mêmes. Nde naye na média boye, amete bandi kofinga, bandi koloba buzoba. Je commence à rencontrer des niaiseries. Alvin, baotik leta otikanga, mais okozala interpellé, nakosamba lobi so batie nga na prison, et puis nakoloba ke non, eza persécution. C'est comme ça, ndeko Alvin Beya, naloba toujours, bato na Nzambe esenge baza na conseil ya communication. Nos pasteurs, nos artistes, pour la plupart, n'ont pas de conseil ya communication. Tu te rappelles toujours na plateau na loba, lorsque l'homme de Dieu a dit: «L'église catholique est une salle d'attente pour l'enfer.» Mais j'ai dit réagir. C'était pas, ces propos n'étaient pas, c'était un discourtois, c'était pas élégant de sa part. Homme de Dieu en rang na ye, il sillonne le monde pour l'évangile. Mais nakanisi ke esenga mpe lelo beaucoup de sagesse, beaucoup de maturité, beaucoup d'effacement de soi. Oyebi, lelo komata, on a connu des gens dans le monde de l'évangile na mboka oyo baosambwisa stade de Martyr, baosambwisa batata Raphaël. Ces hommes de Dieu, je vais pas les citer, si oyebi bango, bazalaka na basuccès ya koloka na kati na mboka oyo. Où sont-ils partis aujourd'hui? Où sont-ils? Où est le succès? Où la gloire? Cette gloire oyo bazalaka nango, lelo ekenda wapi? Ces hommes de Dieu na lelo, même ata vélodrome bayi komeka, esuki komeka na vélodrome te. Ces hommes de Dieu na lelo, même ata esplanade à Palais du Peuple baomeka te. Les gens ne vont pas répondre à leur appel, à leur invitation. Succès oyo Nzambe apesaka biso, gloire oyo Nzambe apesaka biso, nga nabangaka lorsque ntango nazoya lelo, bato: «Ah, frère Max, olingako mingi, tomosu na télé te, bémission na yo, tu nous bénis.» Il y a des gens qui m'appellent. Nga omona soki na ndako nafukami: «Nzambe, esalanga ngolu, mwa succès oyo, mwa considération oyo ebungisanga te.» Je vois même des gens, lorsqu'ils viennent à l'orphelinat: «Oh Max, félicitations, tokende na orphelinat, tovisite, mais oyo ya bino, Max, oza numéro 1.» Ndenge bisengo, Max, orphelinat na bino eza VIP na bi te. Yango biso les gens tozwa bacadeau te, tozwa badon te, tokomi okemba na nzala. Vous pensez que nous sommes arrivés? Non. Le peu que vous mettez à notre disposition nde tozolinga tobongisa bambeto ya bien, bana balia bien, kende classe propre, dimanche azala propre. C'est pas que nous avons des moyens. Si vous arrivez à arrêter ya kosoutenir biso, tokita na kati ya médiocrité. Donc voilà, pour me résumer, ndeko Alvin, bato na Nzambe basala keba. Micro oyo etielinga oyo eza ya deux facettes: eza na vie so nasaleli yango bien, eza na kufa mpe so nasaleli yango mabe. Tosala attention. Tu peux parler sans citer le nom de la personne, tu peux parler. C'est surtout que bato wana oyo ezotanga bakombo baza su na bomoi te. Est ce que papa Wemba lelo akose défendre? Est ce que Menia lelo akose défendre? Est ce que Mobutu lelo akose défendre? Lelo tomata, tokita, bayaki bato, bayaki na baerreur na bango, bayaki na bafaiblesse na bango, bayaki mpe na bamanquement na bango. Mais lelo, en matière ya bima lelo, regardez comment bapasteur lelo bazolata. Moi, j'ai écouté beaucoup de pasteurs dire: «Ah, papa Wemba aida biso na kolata, emene en tout cas apesa biso mposa kolata. Quand on est un homme public, ya kozala propre, élégance.» Nayoki bapasteur koloba yango. Je ne dis pas que nyonso bango basalaki ezalaki kaka malamu. C'est vrai, baerreur eko, mais comme baza na bomoi te, bakufa, papa emene ya kolamuka te mpo asamba arépliquer na badire ya pasteur Marcelo. Papa Wemba kolamuka te mpo arépliquer na bapasteur, badire ya pasteur Marcelo. Papa oyo nani, Mobutu Sese Seko, notre papa, akolamuka te mpo arépliquer, ne fût-ce que par respect, par considération, par éthique, par sagesse, surtout des aspects-là, par sagesse. Moi, je pense que il n'était pas obligé ya kotanga bakombo na bango. Ça, c'est chercher à se créer de problèmes. Mais comprenons aussi, aujourd'hui à Kinshasa, depuis tokomi na système ya ba baréseaux sociaux oyo, regardez la plupart des prédications, baréseaux sociaux yaka mpona base, surtout ke lelo ekomi mpe kofuta mwa mingi. Tika baloba batiangaka, tika baloba batiangaka, tika baloba batiangaka. Mais moi, je connais aussi, il y a des pasteurs en mboka oyo qui ne passent pas dans les médias. Ils sont absents dans les médias, mais qui font du bon travail, qui ont un bon témoignage. Bazali, oh, bazali irréprochable, ils sont nombreux dans la ville. Ils sont nombreux dans la ville. Ils ont beaucoup plus de moyens par rapport à ba oyo nyonso to ntongo midi pokwa baza ko, n'est-ce pas, koboma biso na badéclaration na bango, na batutu na bango, na balolenge na bango ya koloba. Voilà un peu, c'est pas que je sois contre. Le mal aussi dans notre pays, quand vous parlez comme ça, Max alakisaka nini, Max aza na nini, Max, c'est ça le problème aussi que bapasteur bayebake. Lorsque vous mettez déjà vos vidéos, hein, botie ba place publique, il faut s'attendre aussi na baréaction. Ndenge nazoloba boye, yokanisi ete bato to basepela na nga. Il y a ceux qui diront: «Ah, le frère Max a bien parlé.» D'autres diront: «Le frère Max abungi.» Et que soki moto mpe aye poliment, ah, ah, nga bato ebele basanga baremarque: «Ah frère, merci.» Nayebi nyonso te. J'apprends aussi, je continue à apprendre puisque l'apprentissage ne finit jamais. Mais aux hommes de Dieu, avec tout le respect, Nzambe ayebi biso, quel que soit niveau Nzambe akomema biso, quel que soit succès Nzambe akomema biso, quel que soit baimmeuble toyei kotonga, totikala humble, totikala humble, tos'effacer. Même si l'église na yo oyambaka bakonzi ya ndenge na ndenge, bagénéraux ndenge na ndenge, okotisa mabonza ndenge na ndenge, même si lelo à travers le monde okomi na notoriété moko boye, okomi na impact moko boye, emema biso na orgueil te. Jésus revient bientôt. Contrôlons nos enseignements, veillons sur ce que nous communiquons, veillons sur ce que le message que nous faisons passer na baréseaux sociaux, puisque bato to balandaka biso bazala bazoba te, bayebi koanalyser. Ok, merci beaucoup, papa Max. Mais nazomona mpe lisumu pasteur Max oyo asali wana te na mateya na ye, parce que molimo nde ezwaki ye liboso ya chair. Bon, moi je ne parle pas du péché, je ne parle pas de Kingani Kingani, mais j'estime humblement que tout me permet, mais tout n'est pas utile. Tu comprends? Eza mamo surtout nakobimisa ya micro te, mamo so eza mamo ya micro te, mosusu tozosono mpe ando ya micro, nyonso to eza ya micro te, ya koloba na micro, mosusu tozosolongo mpe na se. Puis, et puis, est-ce qu'il est obligé de nommer nos bien-aimés, n'est-ce pas, qui nous ont précédés? Était-il obligé de les nommer, de citer leur nom? C'est ça sur le problème. Était-il obligé de citer leur nom? Pourquoi citer leur nom? Bon, ben, sous la bonne. Il pouvait tout simplement faire passer les messages sans les nommer, sans les citer. Baza bafamille, admettez ce que bafamille ya papa Wemba, mwasi ya papa, ntango oyoka amoi lokola badénigrer, amoi lokola basakani na oyo azalaki mobali na ye, bana ya papa Wemba, bakoko ya papa Wemba, mwasi ya Emeneya, bana ya Emeneya, famille Emeneya, bakoko Emeneya, mwasi ya papa ya Mobutu, bana ya Maréchal Mobutu, papa kama aussi parmi Mobutu yango azalaki, nayebi te. Lelo on veut nous présenter Mobutu lokola un démon, on veut nous présenter Mobutu comme, nayebi te, mais Mobutu yango asalaki mpe kaka mabe te. Lelo activité asalaki na esplanade ya Palais du Peuple wana, wana ayeki nani? Ma Mobutu, bastade de Martyr oyo, Mobutu te. Mobutu atikeli biso quand même héritage, hein? Biloko ebele oyo nga na kamwa kutu koma basalelaka Mobutu yango monument na Congo te. Toyeba monument ya bato ebele na ntango bakombo te. Nga azokamwa ti lelo, Mobutu azalaki kaka démon, Mobutu azalaki kaka satana, Mobutu wana. Pourquoi tokozala te nde tofetaka mpe lelo tel jour, toyokanisa liwa ya moto Kingambi? Pourquoi on peut pas le faire mpona Mobutu, hein? Pourquoi on peut pas le faire mpona Mobutu? Mais Mobutu, Mobutu atikeli biso héritage monene, l'unité nationale, hein? Et n'est-ce pas que eza bambuma ya mosala ya Mobutu? Alors je pense qu'un homme de cet acabit a droit au respect. Nous ne disons pas qu'il a été parfait, mais du fait qu'aza su na bomoi te, nga na TV banda kocritiquer Mobutu, kolobaka mabe na ye, non. Par rapport bakoko na ye, bana na ye, non, excusez-moi, par rapport ya éthique, abeti libanda. Il n'y a pas que moi, nalandi bavideo ebele epai ya bato. Beaucoup de gens ne sont pas contents de lui. Merci papa Max Benga. La fois passée, dernièrement awa nayambaki ndeko moko tosolo na ye, ye azolobela concernant arrestation ya pasteur oyo église ya Compassion, ke bamakambo abimisi wana monoko na ye ezali ba infraction. Comment vous trouvez ça? Bon, nga aza juriste te, nga aza, je suis un opérateur pédagogique, culturel, social. Naza juriste te, ma peut-être baquestion wana nde bajuriste bazali, bato ya mayele oyo mibeko bango. Papa Max, eza infraction, bakokokanga ye parce que avocat azoloba lisolo ya arrestation ya pasteur Marcelo Pinas, ke bakokanga ye na maloba abimisi wana. Donc bafamille wana so baporte plainte, akosala prison. Bon, nazali, moi je suis un opérateur pédagogique, culturel et social. Naza moto ya mibeko te, je maîtrise pas bien ba mibeko par rapport ya ba déclaration. Mais nde nalobaki wana boye, il y a des choses que nous pouvons éviter. Pourquoi éviter? Mpona kaka tokóma na makambo ozoloba wana te. Lelo ta mosusu justice ase saisir na yo, ekómi o persécution. Biso moko nde tooluka parfois baproblème. Bamoni nga na remarque na Congo, bato ya Nzambe ebele, nga na respect ya bato ya Nzambe, mais ebele soki église ekomi, akomi osala baplein na église, atongi église ya monene, ebele baokanisaka basi bakomi, bango baza basantu. Osentir me otalama pasteur oyo ngai nayebaki ye, me akomi boye ndenge nini? Pasteur mateya nde epambola biso, moto akomi boye ndenge nini? Tu vois, esala biso mpasi mingi na motema. Toza na limemia na bato na Nzambe. Nga aza pasteur te, naza mwana Nzambe, je suis un bien aimé dans le Seigneur. Toza na estime na bato wana ebele mpo tolandilandi bango mpe tosala baémission mpe ebele na bango. Mais nakomona ke lolenge bazokende, ndeko Alvin Beya, on a vu dans cette vie, dans ce pays, bato ya Nzambe ebele, Nzambe akitisi lelo mpenza na se ya oyo. Lelo ata tie campagne ndenge nini, les gens ne répondent plus, bato bayaka lisusu te. Ya un pasteur na ndoloba, naloba mingi na Lemba, ayaki spécialiste, Alvin, ayaki spécialiste ya mankiona, ali kotambola amor na leka na yosa bato, aza moto ya mankiona, azali nganga, bolanda te. Mais lelo église ekufa, église ekufa, l'église n'existe plus parce que Dieu l'a réduit. Donc succès, gloire ya moke Nzambe akopesa biso oyo, nga losambo yango ezalaka ete emema nga na lobendo te, emema nga na kobunga te, que moi Max, je ne puisse pas penser que je suis arrivé, nga nde naza animateur soki oyo aleki bato nyonso tuna mokili. Mais non, mais non, Alvin, moi je connais des hommes de Dieu na mboko, même na poto. Bato ya Nzambe na poto baza ba Nzambe akabeli bango bomengo, Nzambe akabeli bango bozwi, mais ils sont restés humbles, ils sont restés effacés na badire na bango, na baprédication na bango. Mais non, nakobeta évangile moko mpe social, mais faut nayeba comment nakoki koaborder yango. Admettons ke mwana, mwana ya papa Wemba to mwana musicien moko azali na kati na place wana, azolanda makambo ya bongo, oyebi nini osala na motema na ye? Beseke papa na yo azalaki boye, mpo nde nazali aza moboti. Bana bazwaka biso na ndenge moko boye, bana wana na soki tala papa na ye, tala nde baolobela papa na bango, oblesse bana, otiki tache noire epai ya bana. Un homme de Dieu, c'est un homme de paix. Un homme de Dieu, c'est un homme de paix. Esenge toyeba comment koprésenter évangile pour que évangile wana ememela biso persécution te, ememela biso persécution. La Bible dit même que j'ai mis devant toi la bénédiction et la maladie, la vie et la mort, choisis la vie. Donc quand on dit choisir la vie, pour moi, c'est à dire que naloba makambo oyo ekoki komemela nga ametole na TV boye na esika oyo boye, mokili, pardon, mokili mombe ezolanda nga, nakomi kofinga mokonzi ya mboka. Nde namona bandeko ebele basalaka nekala te, baloba papa justice otikanga, mais olandela, quand on va m'arrêter, faute ya nani? Faute ya nani? Ezali Foti na nga moko, eza persécution te, puisque la Bible me demande de respecter les chefs de l'État. La Bible me demande de respecter les autorités établies. Aye na TV, nani kose moquer na Béton, nani koloba n'importe quoi sur Béton? Aza chef de l'État oyo Nzambe établi dans sa souveraineté, vous comprenez? Mais ce sont des choses à éviter. Pourquoi nous éviter? Pour que nazwa problème te. Tole na TV a nabandi kofinga pasteur moko songolo pakala, to nabandi kaka nafingaka mi non. Donc éthique pastorale, l'éthique pastorale yango Salomo asengaka Nzambe, aosenga sagesse na intelligence. Sagesse, sapiens en latin, sapiens, sapientis, la sagesse. Eloko wana je tocomprendre importance na yango, totombe trop bas te, totombe na baexcès de zèle te. Nous n'allons plus croire que nous sommes arrivés. Nga nde naza extra pasteur, naza pasteur moko soki ndenge nini, ndenge nini, mais non. Merci beaucoup, papa Max Mbenga. Bando bazoya na biso de partout, toujours par rapport ya maloba oyo mpona yo pasa ateyi mabe liboso ya église. Je dis pas que le je voudrais pas que nous puissions donner l'impression par bateau tout que c'est la émission. Je t'ai dit dans le début que moi, je voudrais me consacrer dans le ministère oyo Nzambe apesa ngai, l'évangélisation auprès des enfants en situation difficile. Si nous répondre à la question wana yaka po tourner nalekisa temps ete mambo ya pasteur Marcelo, pasteur Kingandi, baza ba ministère na bango, ce sont des hommes de Dieu, ils rendront compte ça devant Dieu, ils rendront compte seul devant Dieu. Mosambisi na solo eza kaka Nzambe. O mokolo na suka, moko moko na biso akorendre compte devant Dieu de la manière dont il a servi. Mais sur le plan sociologique, sur le plan sociologique, s'il faut que j'intervienne comme un assistant social, comme un opérateur social, je mets même un opérateur culturel, nakanisi ete lolenge wana akoki kosala yango ntango osala kotanga bakombo, so otanga bakombo na bango eza na bato na mboka oyo par exemple bacontribue na destruction jeunesse na biso, na coutrement na boyeboye oyo ayi kosala yango, ke kobanda kotangaka bakombo na bango mpenza. Bato baza déjà basi bakufa, baza moto akufi, aza sur na force te, un état faiblesse, aza wana philosophie akomi un en soi, aoréfléchir te. Yo ozo attaquer mowei. Donc ame na respect na bato batiki biso. Yokanisi que bato batiki biso, il y a des gens qui sont partis, qui nous ont précédés, papa. Bon, bazali malamu koleka biso. Eza bato mosusu bakufi, motelemi Nzambe ko moto bazokufa. Boni boni moto azokoma kuluna oyo angwalimo azotikala abomi mboka, aza na bomoi. Mais nous connaissons des bien-aimés oyo bazotika biso, omona moto apamboli biso me akufi. C'est de tout ça, c'est la souveraineté de Dieu. Même tolala, tolamuki, oh Seigneur, merci, c'est vrai, pour ta grâce. Yo so bato bazalaki na grâce te, nga baka souveraineté ya Nzambe. To abomi na souveraineté, Nzambe nde azolinga. C'est pas que nga Max naleki bandeko baza na morgue na Ngaliema, na Kinoise, par-ci par-là, ndeko Alvin. Ok, papa Max Lenga, toujours na cadre ya réformer bando bazolanda biso. Donc bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima na to ya kolobaki Nzambe aboto baye tosushaki na masa azosala biso. Soki ke message na kopesa pasteur soki botravaille na ye mpe trop na début ya église na ye, message nini okopesa soki azolanda enceinte? Nous l'aimons beaucoup. Je sais qu'il peut croire que Max alinganga te, souvent ses interventions eza kaka na bamédia. Mais papa, soki eloko eleki na média, eza eloko ya tabu. Soki eloko eleki na média, tosembola mpe kaka na média mpona toaider bafaible. Nalelaka bato baza ndinga-ndinga ya bapasteur. Toaider bapasteur na baconseil, toaider bango, tosalisa bango baleka na même ngai nde nayaka émission bo nabangaka, je réfléchis. Yo Nzambe, nalobani, Nzambe esungaka nabeta libaku te, Nzambe esungaka maloba na ngai édifie, ebonde mitema ya bato. Nde bakatolike balobaka tosala attention na instrument oyo, instrument oyo micro olatisinga, tosala yango keba, ematisaka mpe ekitisaka. Eza na bato bamataka na mboka oyo toyebi bango na monde évangile, eza bamusicien bazalaka soki abimisi album. Kinshasa eningani, chrétien ou de l'autre, lelo baza wapi? Lelo baza wapi? To bamise chrétien lelo so aboyi kaka nzembo RDC ni, lelo baza wapi? Lelo baza wapi? Bapasteur oyo toyebaka, Stade de Martyr, bato bazwa ntina bapelouse. Papa, lelo baza wapi? Lelo baza wapi? Tokanisa te soki un moment on parle de voix à travers le monde, vous avez des invitations à travers le monde, boye bo tosa bamoment ne tosala keba, tosala keba, puisque notre ennemi, l'adversaire, le diable, rôde tout autour de nous comme un lion rugissant, azoyoka koécarter biso na droit chemin. Restons de modèle. Obi obeta mpe mateya moko ya makasi, sans citer le nom des gens. Obeta mpe mateya moko boye sans citer le nom des gens, mais moto mayele asala comprendre kaka. C'est ce que nous devons, c'est le comportement même que nos pasteurs doivent adopter, ke otanga bakomba bato bamédia po biso mpe lelo tokosepela te. So par exemple lelo pasteur Marcelo, admettons, ake na justice, et osala biso mpasi, puisque nous avons besoin de lui. C'est un berger, pasteur Marcelo. Lelo azali, moi je me dis, ah, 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 il nous fait du bien, il nous fait du bien. Il est presque dans les réseaux sociaux du premier compte. Beaucoup de gens l'apprécient, beaucoup de gens sont édifiés par ses déclarations et qui comprennent qu'il a une charge spirituelle, qui comprennent qu'il a une charge spirituelle dans cette nation, pas seulement dans cette nation, à travers le monde. Nous l'aimons, nous avons besoin de lui. Nous devons le protéger, nous devons protéger nos héros. Tozala te kaka moto akufa tosala badéclaration. Nous devons protéger nos héros. Nous avons besoin du pasteur Marcelo, il nous fait des biens. Aujourd'hui, c'est un homme d'impact, c'est un influenceur. Aujourd'hui, c'est comment naloba nini, c'est une maison construite sur une montagne. Lelo soki akoti na pasteur Marcelo, akoti na zandu, bato ebele bayokaka bafoto na ye, bayamba ye. Il doit comprendre que niveau Nzambe amemeli ye, il a beaucoup de choses à éviter. Merci par ses beaucoup. Prédications, bien sûr. Merci beaucoup, papa Max Menga. Tozokoba toujours na émission na biso. Papa, tomoni mpe affaire moko eza nioka na kati ya église Nguma ya pasteur Walesa. Nguma. Nguma. Abimi na église ya pasteur Walesa, batie liboso wana, pasteur Walesa azobina, azoloba. Bon, quand même, bandeko Alvin, toi tu me pousses toujours à parler et puis ntango na koloba, obi bandeko ebele ya église otangi nkombo wana, moi j'ai vu déjà m'insulter quand mpo napesi point de vue na nga. J'ai vu des gens dire n'importe quoi sur moi. Nayobi ke naza me na naza na baaudio ya bainjure, naza na baaudio ya bamenace, car puisque je donnais un point de vue par rapport à par rapport, comment dirais-je, il y a lolenge ya kosala, il y a l'homme de Dieu dont tu fais allusion. Donc mokongo nga nazoloba kaka ke mokolo na suka, Nzambe ye moko asambisa basali na ye. Nzambe ye moko ayebi, Nzambe ye ka nde naoloba awa. Ndeko Alvin, ka nde nazoloba awa eza ke lelo église na biso tokomi na trop de mativisme. Tolingi église ekomi église ya spectacle. C'est ça, église ya Congo, église ya spectacle boye, mpo bato bamona, bato baloba nga nakanga Kinshasa, nga nde naza na impact. C'est ça l'église de mon pays aujourd'hui, tu vois. Alors comme maintenant souci ya bato eza nini? Le mativisme. Souci ya bato ezali spectacle. Kokamwa te, eloko nyonso te okosala buzz, eloko te okosalaka bato. Alors il faut bato babwaka yango, babwaka yango na bamédia. Mpo na yo, oyo te tomonaki nyoka na église ya Walesa, mpo na yo eza spectacle? Nga nazali kuna te, je veux même pas répondre te. Naza kuna te, je veux même pas répondre na makambo wana, mpo nayebi soki bato na ye bafinganga, bato na ye bame, bato na ye baloba ba n'importe quoi. Naza nango ebele kuna, bloka bana batelefone. Nzambe asambisa basali na ye. Papa, Dieu connaît tout, Dieu voit tout, Dieu connaît tout, Dieu voit tout. Ndeko Alvin, moi m'est arrivé en toute humilité, nga banda kobota te, mais ngai nga minganga baloba na kobota te, nga nakoma papa. non par la volonté des hommes, nakoma papa par la volonté de Dieu. Alvin, Dieu me voit, Dieu m'écoute. Nga nabondela mpe mpo na bato. Alvin, nabondela mpo na bato, bato babota. Alvin, nga nasala déclaration epa na bato, moto azobota te, nasali déclaration abi Nzambe, Nzambe ya Max, Nzambe osalaki Max azalaki kobota te, mingaka balobaki kobota te, Nzambe, Nzambe okomisi nga lelo tata, Nzambe opesi nga libota. Je crois que c'est le même Dieu. Tu n'as pas changé. Tu es le même hier, aujourd'hui. Je te prie, Seigneur, pour ma soeur, pour mon frère. O minganga balobi ya kobota te, Nzambe, enfin qu'il sache que je suis ton serviteur. Nzambe, fait quelque chose. Na batémoignage ebele, bato babota. Mais est ce que il faut nazwa bana wana, bamama wana baya kotémoigner? Ah, namona yango te. Nzambe, la caméra du ciel voit, la caméra du ciel voit. Na oyo naya nango, ah, mpo mokili omonaka, voilà, Max abandaka kobota te, abondela mpona bato. Binanga batémoignage ebele ya bato oyo nabondela mpona bango, bamona loboko na Nzambe. Mwana te koya na orphelinat, napesi exemple, mwana na tata akufi, mama akufi, mwana moto eningani, mwana ya na orphelinat lokola moto, mwana alobaka te, mwana otala ngaka lokola kizabi. Nzambe alola, oyo nini osalanga bo, mpona nini? Nosime bato ya commune, pourquoi vous m'envoyez toujours des enfants vraiment oyo baza basituation difficile plus plus? Alvin, bam nasali nayebisi bokata mwana osuki, bakati mwana, abi bosalela ye ti basaleli ye ti nabi bon, bopesa ye mai, naboya na mai. Nabengi pasteur, tobondela. Pasteur bondela mpo na mai, abondeli mpo na mai, nabondeli bilamba sika, nabi mwana fukama. Alvin, mwana fukama, natika, nabi: "Père, c'est toi qui m'as choisi et c'est toi qui m'as établi comme sentinelle de ses enfants. Père éternel, tu es le maître des temps et des circonstances. Ce n'est pas en vain que tu as envoyé ces garçons au niveau de l'orphelinat. Partage ton pain avec celui qui a faim. Seigneur, je te prie que tu fasses quelque chose dans la vie de cet enfant. Père, je crois au miracle. C'est de la même manière que tu as ressuscité Lazare d'entre les morts. Je voudrais que tu le fasses dans la vie de ces au nom puissant de Jésus." Oyebi ke mwana wana aloba, mwana aloba, mwana akomi kobeta bale. Naza na bafoto, naza na bavideo. Est ce que faut na expose yango awa? Mais par rapport ya honneur na dignité ya mwana wana, je ne peux pas le faire. To lisolo ya mwana oyo ya 17 ans, bautikela ngai tata te, mama te, azwi zemi na balabala, aotelengana babe, bomeme pa frère Max mpo nyonso mwana na bomeme pa frère akochange. Frère Max azwaka bana, mwana, mwana mwasi aya boye, mino Jean oteli mwana mwasi boyebi. Nzambe alola, oyo nini? Kaka me nazwi kaka maboko na ngai na tomboli: "Père, sanctifie mes mains." J'ai prié pour la fille. Nabali nasi mama na bango, mama ya orphelin, bozwa bilamba wana to botie mai. Papa nyonso moi mwana mwasi wana, mwana wana 17 ans, mais mokaje comme le Baluba. Est ce que faut na photo ya mwana wana, il faut nani awa aosala témoignage? Mais non, papa, la grandeur, c'est Dieu qui élève. Nzambe osala mpe grand, c'est pas parce que vous balancez tout ce que vous faites dans les réseaux sociaux nyonso. Naye kokomisa Nzambe ya pasteur bidiabidia, nazalaki boye boye, nayokomisa Nzambe ya pasteur Mamunambwa, nayokomisa Nzambe ya pasteur Nzukudia, nayokomisa Nzambe ya pasteur Tabakutuba. Non, lelo tokomi plus na monde ya bamarketing. On élève plus les hommes, bamarketing per, marketing personnel, publicité ya bato au lieu d'élever Jésus, tu vois. Donc aujourd'hui, dans la plupart de nos églises, il y a des spectacles, eza plus mativisme. Moto atalisaka ngai nde naza na nguya, ngai nde nakangi Kinshasa, balinga basala nga boye, Nzambe na nga asali boye. Nous connaissons toutes ces histoires là. Bon, nga nazobaka ke Nzambe ye moko as'occupe na basali na ye. Merci beaucoup, Papa Max Menga. C'est la fin de notre émission. Je crois bien que prochainement, pour me kota na mozindo na yango, maloba na yo ya suka mpe opesi numéro de contact na yo. Napesi yo merci, ndeko Alvin, mpona oyambi nga na émission. Makasi nasala ata 9 à 10 mois nalinga so koleka na média te, bien que faible sur le plan sanitaire, mais je me suis dit, tu as insisté, voilà pourquoi naye korépondre à l'invitation na yo. Priez beaucoup pour nous, soutenez-nous dans la prière, surtout que cette semaine je dois défendre mon mémoire. Nzambe apesanga makasi, Nzambe adistingue nga, Nzambe asala nga ngulu. Et puis prions pour tous ces enfants qui sont dans la rue. Nga naokaka mpasi mingi na motema quand je vois ces enfants. Ils n'ont pas demandé cette situation là, ils n'ont pas demandé cette vie là. Ce sont le temps, les événements oyo ekomisi bango situation difficile. Tolinga bango. Biso baoyo Nzambe abengi na mosala oyo ya kozala na orphelinat mpona kokamba bana wana, ezala cope te, ezala business te, ezala esika ya gagne mpe mpe tolinga bana wana. Bana wana baza na batalent, baza bapotentialité, c'est juste un problème d'encadrement, un problème d'accompagnement. Napesi exemple, mwana bana misato epa na biso bayi na balabala, babimi bapremier de la classe. Naza na bana oyo so azoba français, to na Nzambe, français oyo azwi yango wapi? Otali mayele ya bana ebele, baza bavideo na biso, otame mwana Nzambe akomi boye na ndenge. Tolinga bango, tosalisa bango, toprêter bango basorcier te, tokabela bango mpe biloko ya bien. Bakabela orphelin kaka chemise ya kotobuka te, okabeli mpe chemise balata, eza nango nanu mpe bien. Tolinga bango, tobondela mpona bango, baza na bavaleur. Nga moko, je vois pas notre fille aînée, notre fille aînée ayaka, otali mwana mwasi moke boye, tata te, mama te, azali na balabala, esika okende eza te. Bauta d'ailleurs na Est na ye, a baboti bakufi, mwana azali na bala, alembi vie ya balabala, aye komitika na social, bameme na commune X, et puis baye kobenga ngai. Mais losomoni mwana wana, mais non, mais mwasi kitoko. Toabuser mpe bango te, ndeko Alvine, c'est aussi important. Momebele osama na baorphelinat, bana bazozwa bazemi. So olandi bato baza koabuser bango, eza banani? Parfois ce sont des encadreurs. Bana baza bana na biso, baza bana Nzambe apesi biso. Koma nga naye kolongola pantalon devant mwana Nzambe apesi nga, mwana azobenga nga papa, mwana na motu nayebi ke Max aza papa na ngai, quel que soit niveau akomi. Quand même, le bien aimé, biso tosala mosala oyo, Dieu, nous rendons compte devant Dieu. Aimons ses enfants mpe église tosunga bango. Obi ndeko Alvin, parfois naokaka mawa. Dimanche boza na orphelinat, bozwi ata sachet sucre te, boza na bozwi ata, bozwi ata nini, ata 5 sakombi ya madesu te. Que dit la Bible? La religion pure, saine, consiste à aider les orphelins, consiste à aider les veuves. Est-ce que tout autour de, je ne parle pas seulement pour l'orphelinat, partage ton pain avec celui qui a faim, tout autour de vous, il n'y a pas de gens en situation difficile? Qui sait, peut-être que Dieu t'a béni pour que tu sois à ton tour une bénédiction pour les autres. Tosunga bandeko baza na pasi. Ndeko aza nopi, tozela te kaka moto akufi toya, ngai nasombeli cercueil, ngai nasali boye. Ekomi coutume, mwana naobenga yango eza diabolique. Voilà pourquoi nous nous disons: partage ton pain avec celui qui a faim. Na esika koseka moninga, na esika kotiola moninga, na esika kominimiser moninga, mais kabela ye, salisa ye. Et puis quand tu donnes, apprends à te taire, apprends à fermer ta bouche. Ngai na eza bato mosusu, omona Max nauti na contribution na nga mpona bana. Pardon, ndeko Max, kotanga ata kombo na nga na caméra te, kotanga kombo na nga na TV te. Que Dieu vous bénisse, vous tous qui soutenez l'orphelinat. Partage ton pain avec celui qui a faim. 3 ans ya orphelinat yango, le 7 septembre, nous sommes encore au mois de septembre, l'orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim a totalisé 7 ans. Merci à vous tous. Merci na papa Alvin. Ce garçon est une bénédiction pour nous. Orphelinat oyo eyebani à cause Alvin dans ses émissions. Lelo no ba joyeux anniversaire na Alvin, joyeux anniversaire na bino boza à travers le monde. Bolemba biso te. Peut-être que vous avez été déçu na comportement na nga, na maloba na ngai, na esaleli na nga. C'était sur l'occasion il y a 3 ans kosenga bino pardon. Bolimbisa nga soki nablessaki bino. Na maloba na nga, na esaleli na nga, naza kaka mutu, naza na bafaiblesse, naza bamanquement, naza nakoka te, bona nakoka te. Eza makambo mpe nalelaka Nzambe: sunga nga Seigneur, délivre moi Seigneur, aide moi. Eza ebele. Bobondela mpo na nga. 3 ans, vous avez été une bénédiction pour nous, mpo na classe ya bana, mpo na kofutela nini, baopération ya bana, bacirconcision ya bana, barentrée scolaire, banoël, babona. Naloba nini? Nini bosali te? C'est vrai, nous-mêmes aussi, avec le peu que Dieu nous donne, nous mettons cela à la disposition des enfants. Mais cela ne suffit pas. Sans votre appui, sans votre soutien, nous aurions déjà fermé l'orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. Ce matin, namoni kaka nini, namoni nani bayer azobenga tona: ndeko Max, ndenge nini, nini nini naya nabi. Papa, sois calme, très bientôt va résoudre le problème. Nzambe aconvaincre yo ozala partenaire ya orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. Numéro yango wana: plus 243 89 64 80 627. Numéro na biso yango wana. Nzambe apambola yo. Ensemble, nous pouvons tout. L'orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim eza eloko na nga te. Un jour je partirai, un jour le Seigneur me rappellera, mais cette œuvre là doit continuer grâce à Alvin, grâce na yo, grâce na ye. Nga naza kaka ta mosusu sentinelle, nga aza kaka moto Nzambe apesi vision, mais je m'accapare pas de cette structure là elle ne m'appartient pas, eza ya nga te, nabetelaka yango tolo te. D'ailleurs, chez nous, nous travaillons en toute transparence. Tout ce qui nous arrive, bacollaborateur nyonso tout bazalaka informé et nous décidons toujours ensemble. Vraiment, naza reconnaissant. Joyeux anniversaire, l'orphelinat Partage ton pain. Mais notre souci de tout le temps, to aider bana oyo bazwa lopango. Dernièrement, na moko kobenga: ndeko Max, lopango mo abateka 30 000 $. Nake na tana bi: ah, 30 000 $ ya pamba, 30, 4, 4 nini, on appelle ça comment, 4 avec 4 porte, lopango kuti mutu 30 na Selemba, okota be 30 na Binzambi. Si moi-même nakoki kozala 30 000 $, ndenge nasombela bana.